BTV 3. Nzoto nyonso Bona esinga botia. Yo boye esenga solution likolo liboko litama libumu nyonso eza costaud. Mobali nanga place elanga solution ti solution azozela kaka. Navimisa ata mwa mabunzi ko eza papier. Ngata bana nga loso za solution. Eh. Eh, naboti mwana nga mosaka no ya wao. Mama yaka solution. Mwasi mwasi mwasi. Mwasi oza mikuwa lokola grace oza mwasi te. Mwasi alokola nga mobali. Wana lokola libaya mbetu. Tima tiako eponge. Mama mama. C'est la mort. Eh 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 alokola libaya nini? Libaya mbetu. Mwasi wana penza. Ah! Batie ba carton likolo mpo bana so basubi eleka na na carton afezwa libaya. Libaya oyoka nini? Mwasi. Biso tiro beta mille. Bango te. Posi poza mwa mosuni r bo omonaka biso tokani mibali po mwa mwa libele eza mwa liboko etikatakasape naso na bibisisi na biyusi bisaka baresponsable oya kuna makambo nomona ti enga na bimisaka na biso 2xl talela se costozo sange e bondaka momo je ne suis mbolo obi ami chris ata kutu mwa erge yango azali motuli kidongodongo ezalaki nini kidongodongo mais place nini oraptaka mpo na ye quand même azalaki na bato eza ba 10 million ya libanda confirme je mpo ngai na bima na moto akotala aza te efusaka gel sho pokoma makambo wana te sa nga nalala ora soki aloko ti okotikaka facilement te nani efana lembaka ye kutu makambo nesi akufa to antera topunde totya kwa tokola epoque de yo ozomona intellectuel akomi zoba ate yo mokuoyo ata poto te okembela yo matadi tosala réconciliation tu es fou. Eh, l'autre na po basopa mainyu. Mainyu. Ye avandi l'homme du cœur. Ye ngwende na ngwende na ngwende na ngwende. Lelo nasepela basere na soki mpenza soki bozwi mibali mpenza. Omona site ere abimisaki yo osatiki oketa page mobali kalo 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 lorsika Tomiduki kapa ya jeune muslim azwi affaire tie na ndako. Oh, tozi ya koko aloko te biso pamela shekola ndako. Eh, tovi Karine azotelemisa kaka. Eloko esala biso bien poso Karine atiki ba bangwangi bazwi. Bino sika kosala bango bazoloka. Bango basalaka te eloko. Mama nango be. Ndenge mpe na Obimisa te, obimisa te. Eko meka tour oyo. Bokozala tere, bebe tere. Po biso kobimisa eza mosala biso eloko no propre bambongo zwa okofelo bamituka zwa tikelaka kijael show na obimisa susu nzambe maye aningisa bafere amona fi mokonike ezalaka sale nzambe babi kande bofere shianga jael atrahir nga ke kozwa mainyu nasundoli bino nyonso mainyu l'homme du moment, l'homme du cœur. Lingaka mainyu wango yo mikuwa soki nani fanga mpona mainyu maboko mokofinga likolo père akati lox asali biso système ya bamesi le français lelo nga mobali nanga patanga campus wana mpena amataka ngo pamba te epo kozala mpe mosa motu boye fo tanga tozala mota mpona baelela ebata bamongo elela na kati ya ndako fo papa azala tanga otinga na oloba yo elela yo papa kuna oloba ji c'est quoi ça? Ah, mwana ozozoka na français papa eh nakuta ozodose mwana Ebele yango okotaka mpe baanglais. Eh, okomeli ere atombokaka mpe na yaka nde mabe komeli. Fifi azokende akitasi. Ah, tere fifi. Ah, komodo. Obaki akenda ye moko osombele biye. Akende. Ça bien. Nga mona osombele biye. Ok, États-Unis. Akomoka lokuta. Moi je suis orpheline. Moi je fille oyo Joseph acha babenga na anniversaire lokola komodo azaki. L'anniversaire sort de ma parcelle. Lokola Joseph acha tomboki ayaka su molai makasi. Joseph akaka. akalkula ne yo te, osala ye mabe mingi, abengana na ndako, osala makambo nyonso, osala internet, ata olobi na TV, ozaka ndoki. Eh, yo ofinga Josepha, oza na message otinda le news ke mama Josepha asala Josepha bakisi yango. Soki otaya omata ngomba, ngomba eza mpona bajogo, eza mpona yo te. Ozanga mabota, obonga bota yata so ya kwaka yoka zika mwana mobali ala fuluma. Abota te, abota te, ateka mabota na ngomba likolo kovisionne kari wanda kari. Bino basuccès boluka bokufa tolomona bavie eza liboso basenka plena toto omene botala bino nyonso motaka mobali asati. Ah bon, bana mibali te. Akanga yo jali yo mobali na yo na mwana nga makali na mobali te na mwana. Bino bwaka bino mibali te, bafille sans mibali, bamama sans chéri. Bamama sans chéri. Bamama sans chéri. Batiela micro. Ce sont des tchèles au micro. Tchèle netenya uniforme. Bino bwaka tchèle mais otie micro. Ce sont des tchèles au micro. Nasali bino nino lokwa vampire bata boketu vampiresse yo matama lokwa kika d'Afrique yo. Ngai Josepha calcula ko tokotanga kombola te mpo Josepha tia voyage, abengaka fai na voyage na lekala nde na pongi. Yo omoni après 3 jours abisinga show kezwa code na western otikali, mais batie so code. Oyebi mobala Josepha te, oyebi vie ya Josepha te, alors kobeta masolo neti tu es une fille mauvaise. Avant tia na ndako otrika ye, abengono na anniversaire parce que ayebaka po lotya image atete abengo solema parce devant tout le monde bafilmako. Ngai naboya kotya yango mpo naboya kofula ye. Sardema parcelle oka soi na miso bavela biso batika soko bato ebele ebele obosani. Je fais ocalcule te, aoti kotanga mpe komona na TV te, aotika te. Ti oleki na te, folobala oacourage, oza audacieux yo. Yo na mame mili bokoyokala te mpo yo ozala mwasi ya garçon, mwana naka obilela wenge bokamwani te, ozala mwasi na ye. Shabimisa makambo. So ndima zosuka bilamba na basa monene ya ple sia sia, azwi savon munganga atie boye, aleki so tia tia so eyo osoka bilamba. Garçon alala na ndako te, twana alala nani, alala na mama Emili. Mama Emili na mbongo na pasi, azwi 1000 dollar pesa pasha mpo alala na pasha ye ye komolo fifi komolo kutu te. Fifi alala na ndako, mobali alala na fifi bana makokota mabala kale, aza na mwasi afe na biso toni nde omoni bongo oyo alali na ba rg na bato so ya komisa koluka bavie alala na yo mwasi ayo casserole abelle sœur nanga keba nalinga kutu amour oyo yo casserole te mpo yo olinga oyo ofiole yo casserole na Braza osala tout chambre hotel etikala kaka moko ti bokenda na chambre hotel yo yo casserole yo yo abi je peux pas te toucher, non, nasala makambo wana te, je peux pas. Otukusa yo butu mobimba ofine ya mabe yo yokangi motema titongo. Anga violé. Eloko yo ozali lokwa micro boye elali kaka boye, yo ya boyi na ye kotia micro, yo aza kaka boye. Alali sango. Tia si atiaka neti asi boye boye, elamba ezali mo boye parce que patron yoyo ezipi yango so alinga simbaka yoyo. Non, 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 je peux pas, arrête. Moi je me respecte quoi, yoyo ba français quoi, yoyo pas un mignon. Moi je me respecte, je peux pas faire ça, tu vois. Biso elinga simbaka boye ole yoyo asala boye yoyo asaka yo moni bato nyonso baa bato oyo violaka wana. Azala mwasi ape na biso Toni na Ngola, bozalaka ndako moko, mais yo okomisa Toni akoma camarade ya mobali no Kishasa. Yo viola yo erg abeti abeti erg atala boye oh rg atala mabele ane esepelisa ye te, atala kikomodo esepelisa ye te. Rg aboka soko moko so ezalaki une buzz, tu vois, c'est un buzz, tu vois, tu vois. Rg yoka solodere ya mbisi epola mponga kutu mwasi na okona osola mbisi epola bongo mobali bo mobali osisango auti olala na musicien moko boye evictime apesi ekataka bongo mafuta ya mibali bango bamemili bapape bafuta mobali bafille sans chéri baka mibali te barola mibali afuti musicien ya 400 dollar. Yo musicien mpe abeta lisolo, abeteli xx, abeteli y y, abeteli boye bosisango mino. Eh, moi je suis orpheline. Oyebi combien d'orpheline baa na YouTube? Yo okomaka orpheline, okosaka na nsima orpheline makambo ngana tosola. Pourquoi olobi ona émission ken te? Ken nako beto fimbu ken ken. Niveau na obetelo ya koko Arafat ondima te. Oza mokusa na lobeto kaka makofa okita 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 ti olimwa yo keni yo place na kozwa yo keni. Niveau na obeto fimbu na fimbu ekufa jour yango na bloke yo na site na beti yo makasi kitoko keni yo. Keba anga te. Amokuse loka ba roulage oyo azalaka na epoka Mobutu keba. Bana na epoka Fatshi nini oyo mokuyakuya molibere de eleka ça fait pas hier elekaki hier lelo boasuka pouvoir te mokuakuya molibere mona mopaci ya pendo esilaki da alobi lubumbashi esili succès yoke donc luxo teni no mura Opesa odeposa yango na numéro matricule na yo esila te. Soki okotola na gouvernement Fatshi okoma nota so soda soki grade keni yo beta yango bato na Kivu minduki tututututututu bana baokufa yo otala yo kozala na souci ya bato te ken yo mwa bato bele bongo omona mabe ken omona mabe yo mikolo yo bomoka bato ya interview olela yambaka bato nakeya mama bino oyini bayeba mama bino epesa liboma nga mpe naketya biko mama tala ke nafingaka bato natya awanga nolele pasi idiot Komodo, je suis orpheline, orpheline esalaka eloko te, orpheline baza tala ebele na YouTube. Orpheline esalaka eloko te. Répondre, okomi non, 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 loba omemesi oza lokuta. Tika obwaka vie wana kaka vie moto emili, wana ba biso soso toyebi kaka moto emili. Obwakela yo nde mokonzi akufa eh, eh c'était milongo, nini yango boye? Eh, mokonzi akufa. Imbécile, fille ya lelo nalobi yo. Zanga mobali. Ce sont des au micro. Chelo micro. Chelo uniforme. Uniforme penza. Eh. Kenda na foto mibali misusu na bali. Abali mibali nyonso na foto ba na ngomba kuna. Kesi tubeka mobali na Angola kuna ndo tubeka ma foto na ngomba kuna. Biso te. Ah. Atekela bato bilamba. Bilamba, bana kwata. Ya Zambie. Omodalo kwa omoni Ala film ya vie belle. Tala mama babo babo. Mwana mwasi ya kuru wala komoleza ne. Nani? Ah, ya kuru. Siko moto akofuta pa wembo wala kawena badishka wala komoleza compliqué. BTV 3.